ezali lisusu likambo ya kokamwa te alors topesa batu raison batu balobaka batu bakufa bakufa te bazalaka na biso ba changea kaka forme ba changea kaka recipient ba changea kaka nzoto ya ya lisolo susu oyo bokoyoka encore un revenant ya ya cette fois-ci papa oyo komona ye papa ngai ngai papa ngai ngai azali bongo na kikwite azala bana 10 kasi tango yaki na Kinshasa aswa se faire soigner papa ngai ngai akufa azali kimbangiste ba mona kaenda ba eglise mingi ya kimbangiste tikutu na matete mama oyo yemoko apesi témoignage po akutana na papa ngai ngai bayebani bien eh bato bandi kozonga est-ce que baloba oyo balobaka pa ya bakolo e badiko kokisa mate tokobetela ope lisolo wana lelo kaka alors erwana batu to bushabushaka mwa tro alors ye papa na papa asaki na posa ya kukutana na mutu moko kote ya bashinuda alors tozo baluka boye tozo ya na shinuda koya na biso wana papa bana mutazalaki libosonga simana ye sikoyo nazana ni musika na moni papa papa ngai ngai avant de kuru atabure na bibre asimbi yango azotala ngangana sana ni musika ngape na moni ye siko na milobe na obi oyo papa ngai ngai papa ngai ngai oyo akufa ndenge nini kasi na moni ye avant yao azakutu maladi te hasa kutu na chutu na yeye bien mais sango sikoyo epesa makike akufa kindenge nini alors ngai na sokenti to so tambola papa bana pe azome manganga na nzelao papa wana vandaki donc wana sikoyeza laki mobali nanga azome manga sikoyo kote papa wana avandaki yesuko aleki papa ngai ngai ngana tikali papa mbote alopi mbote papa ndenge nini vraiment bajou mingi boye na moni yote alopi yango wana mama ngai pe ndenge nani na moni yo boye nasepeli makasi boni bana na biso papa bana bazali bien alopi nasepeli lokola bino nyonso boza malamu na biso papa ukomi kitoko boye ukomi munene ukomi lokola jeune donc aseki mwa muke asebisanga mama na belaka lisusu te pasteur Walesa a défié bongo nganga tope chef spirituel to obo kobenga bobengi ye na kombo ya mormore kabundi Walesa contre mormore ekozala somo Walesa lobi bolukela ye mormore batikela ye kaka 5 minutes ya pamba atala soki mormore akoresiste est-ce que mormore na ya edi nani azali makasi kabundi Walesa azozela mormore ya Je lance un message. Kinshasa boyoka. Kinshasa écoutez-moi. Kinshasa boyoka. Kinshasa écoutez-moi. Kabundi Walesa télémi. C'est Kabundi Walesa. Ministre de défense. Le ministre de la défense. Le gouvernement de Jésus Christ. Le gouvernement de Jésus Christ. Nasolo baboye. Je dis ceci. Bokoyeba. Vous apprendrez. Kenambokoyo. Dans ce pays. Batonzambe basali. Il y a des hommes de Dieu. Nasosenga na gouvernement. Je demande au gouvernement. Nasosenga na gouvernement. Je demande au gouvernement. Balukela nga mormo. Na kisangani tango gouvernement ekendaki bongo pona contre-rendu pour tout réunion gouvernementale ministre ya justice mwana mboka Constant Mutamba avandite azali kotambola azo continuer ba audition na ye oyo asalaka pona bato bazalaki arrêté injustement yaya bato ebele ba na prison baza arrêté injustement ezo pesa pasi tala baka ebele baka ezali légion bokotala toi moi et toujours moi exemple oyo mwana bato ya muke ya moins de 12 ans bakosela ayi bi cell phone ayibi téléphone moi na wana batyo na prison moi na ya moins de 12 ans moi na pas ko koloba bieta sabali ko pesi ngai passe image oyo mama mususu banda babundi entre bango na bango famille oyo ba ba beti mama ya mwana wana parce que bazan sans parapluie yo mwana no abundi mwana so pani batye na prison ya bat o ba osala ba bebele bazo mwana wango te kaka ba ino sabako kota prison to kozongi na ope na émission ya lelo ami balé ezalaka ba kitanga le 14 mai les mêmes le 14 ba kanginga
Tolongwa na République démocratique du Congo to kende bongo na Italie et pa yapi ya ba image ya passe ya somme ya sanité ko tambola et sika mo ali ko benga ngo couloir ya tala commerce ki ba en fait ba congolais ka kati ba africain ne bele ba ko sala kindumbo wana avec 5 euros ya et si passe image à l'appui bota la commerce ke ba kambole sala na couloir en plein Italie yo ba foutela o mbongo ba teka lupango ba teka ndaba lupango ke ne poto me kuna musale ko kesa ko sala nini ya ki Chelsea na Italie bande ko tout France Belgique bazo ko ta la couleur wana passe ya ko sakala te to ko songa na émission ya lelo. Bonjour la famille, bande on nga awa na Italie tala mwana mwasi nga do tika sima mama na nga iloke tout mukele ko ekirei bande ko awa bato minga ko mema bamina ko mema awa pona ko tala ndenge nini bana basi bazo teka nzoto awa na 5 euros aujourd'hui mwasi bande ko na matisi tala banoko bazo legatala batonga même na ba chambre. Boya hydroquinone, sokezo tambola ba chéri, bazoko ya mayanga. Na retouvé douce tendre affection pana yo. Na sale londi ni pondi makena kupenda kasana. Chita kwa chapelende. Mbote na bino bande ko balandi ya radio de Colé télévision bisika nyos to bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer ko pesa na programme oyo radio le Colé masolo e pa wapi to kuta na chaque fois pona ko solola makambo zali ko leka bongo na communauté na biso africaine en général mingi mingi biso batu oyo to lobaka lingala. Vous savez que lingala c'est langue internationale, n'est-ce pas? Partout zali so lobi lingala bakoyo kayo kombo na ngai fiston Pelende tata ya Sedek. Obo mesano ndenge boye bande ko tukutana a ko solola pona ko nuire batute to yaka ko tonga batute to yaka ko bebisa reputation ya batute meto sunga kakaka esika de kwa kwei yo okoya te masolo oto betaka awa to inventaka yango te boye bi yango bien ezala kama solo oyo bino moko bo pesa kabiso to beta yango pona ko corriger ma be oyo zali na société ya ya masolo zali ebele ya kafu kafu ya makasi awa bino batu bomesela ko mela batu mbongo tozana masolo na bino awa bino batu bomesela ko bebi sa babala ya batu tozana masolo na bino awa kasi pona lelo to ko beta lisolo oyo ya papanga ingai commerce azalaki na bandundu na kikwit na Kinshasa ayaki ko se faire soigner papanga ingai ya kufa deja mais mama oyo jeune fille à l'époque oyo bayi papanga ingai o papanga ingai bayi ko ngai ko lingai a sololi na eboye na kati église ba sololi nzoka papanga ingai asi ya kufala ko mingi te bokoka yemoko ndenga ali ko expliquer yo pe muto otala biso to profiter soko na li solo o esaleme na yo po za ka ba histoire vrai benga biso pe sa li solo toat muta melio mbongo ozala ba problème libala ba kambo esimbate makamba bale oso kuluba pe sunga bande ko benga po awala radio lokole batu ya bwania bazala ka ba papa ya bwania ba yaya ya bwania bande ko bwana ba ko pesa yo bongo conseiller yon la ba chaque fois radio lokole télévision chaîne oyo top émission oyo radio lokole masolo kota la ka yango emokote talaka yango en famille bo fanda ka famille papa fandi mama vaina bana ba ali ko landa pona suka nango ba ko simba bongo. Quelque chose est ce qu'okomi c'est que bien voilà tous allez vous rappeler ma cambouya anti poison yaya maman rabenga soulobi à sengiba merci à consacrer maman la saka bongo na allemand na oude kokende Kinshasa yaya heureusement alia qui anti poison sinon te mawa papa fiston na ingana tigre la Kinshasa benda bande koma toyi
au bas que de Kinshasa zala kana anti poisson na lia anti poisson noté mabe kokota donc na lombango benga biso to tcha en contact ma de anti poisson pour aux deux grands noms anti poisson c'est naturel grand moko so ko le ngo 6 mois garanti ataba telu anrenin ekozwa ote des graines wana 12 mois confirmé est-ce que komi autre ba kité to lobi eriangoyo voilà Tobana makoboko na information oyo toke na Kisangani pa ywapi ministre ya justice qui content nous épater bon na mboka Constant Mutamba et pa ywapi azo continuer ba audition na ye ko yo kabatu oyo ba kota prison injustement ya ya batu ebele ba na prison na ba ba innocent afina ma je ne sais pas so ba ba comme sango loi nature to nanga nini est-ce que ba juste quand fois na prison Batu o bazoko yiba, bazoko sala mabe, bazoko boma batu, baza libanda, me batu oyo, baza na kati ya prison, baza ba in, pa, presque ba innocent, to baza la kablo ka ba krimo ka ya mkye ba deli. Oko na o, ayiba ki, apeta, azoki nyongo ya mutu, azongi si te, asa la possibilité te, o, asa la ki boy, me ba o bazo yiba grand montant, d'ailleurs, bakuba ko masque yango soki yo ibelo ka muki ata 10 rand ata 10 dollars ko ba obek muyibi asali boye mais soki muta iba million et comme yo a détourné ba soani yango ah ya ya ata yo moko pasie na mwana batu ya muki mwana oyo ba koseli ya ibi sol phone ya ya ba ti mwana wana prison ya mikolo mwana batu ya muki mwana ya moins de 12 ans et pesinga i passe image oyo yo en tant que parent o ko se pena image o te est-ce qu'on pouvait pas terminer ça à l'amiable Ata mwana wana yibeki telefone, par mégane. Ba paraba kwa kote, gozo kusambu mwana te. Bozo mwana ya muke bo chane la prison a venir a deme. E bozo mwana wana koli siko yo. Ata nke la si titan robima, akomi kuluna, boko luba nini. Mama mususu ba, bana ba bundi. A mukili oyu. Piske, ba buna fami oyu, fami ya. Oye binga, nga webi na sali nani. Maka mwaza laka, tilo lopo ma. Tilo maka mwaza laka. Azan sans parapluie. Sans défense, t'as la radio le collé, radio le collé, ils allaient voir la peau là-bas, ça sans défense, collo bien là-bas, ça sans défense, y a ceux qui sans défense, ben la radio le collé, tout ça là-bas, moyen tout y a, au moyen gaga, y a communication pour la combattre problème là-yo, la monsieur a pas compte, pas si y a pour ça y a, t'as la bande de connais, va se réclamer devant ministre, y a justice, moi n'emboka Constant Mutamba, yo personne a problème, son gros y a loupé un conseiller, qu'est-ce qu'un ministère Kende ko sa enregistré ministre au tal bakana bino oui ce vrai ministre makamo ministre ali ko sa la et sous la na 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 ma vidéo té to mona ke ministre au sa la et comment na concrétisation mutala ki na raison ati azonga raison ba botela mutu raison zong c'est la raison na yewana wana to ko beta sous mabou ko le kapona ministre Constant Mutamba suivez ami balé ezala ka ba kitanga ngale 14 mai les même les 14 ba kanginga yi Na senga ba nyongweza maboko abatu na kupesa hotel eloko pesa ngambongo na ngaso ezabongo te na kokangisa ngabi ah problème ezalaki o problème ezaki te mbongo na ngaka ndimbongo na abengi la police na ye kanginga na ina nini na pika na bo 4 jours bale kisinga na parquet 2 jours le 16 ba nyinga na prison chibo na samba kate 6 mois ngulo na zo samba te eloko moko te Banana mwana wana. Oh. Sana yaka. Loba. Makasi. Kwa sila kunga naibi telefono batu. Baloba kyo hivi telefono.
La prière n'amènera jamais la paix dans un pays. Mais il faudra beaucoup plus apprendre à nos enfants de développer les moyens de défense. Comment se défendre? Il faut avoir des armes sophistiquées pour se défendre. Formez vos militaires pour garder l'intégrité territoriale. Sinon, il y a une catastrophe. Avant même de négocier, on doit avoir une armée forte. Enfin, quand vous négociez, vous êtes dans une position de force. C'est qui est bien. Et si l'Iwanate Yaya, Dieu ne donne jamais la nourriture au paresseux, comme il avait nourri à l'époque, la manne était tombée du ciel, ça ne tombera plus du ciel. Apprenez à nos enfants, apprenez à vos enfants qu'il faut travailler, chercher la nourriture enfin de manger, sinon ça va pas. Suivez plutôt Maloba Yamoto Oyo Eko Fortifio. Partagez monsieur Oyo pour Eko Melaba, parents n'y surtout, Eko Mela Neko n'y surtout, Yaya Moisi, Yaya Mobali, les parents pour venir à Banabongo. Il est vrai qu'on nous avait menti, mais nous devons dire la vérité à nos enfants pour qu'ils prennent leur destin en main. Dites-leur que la prière ne peut jamais amener la paix dans un pays. Pour vivre en paix, ils doivent développer une arme forte. Dites-leur que Dieu ne viendra jamais les offrir la nourriture. Pour manger, ils doivent apprendre à développer leur agriculture. Dites-leur que tous les pays développés n'ont pas été construits par les anges, mais par les hommes comme nous qui ont appris à utiliser leur intelligence. Dites-leur de ne pas passer les jours à pleurer dans les églises, car personne n'aura pitié d'eux, par les hommes comme nous, qui ont appris à utiliser leur intelligence. Dites-leur de ne pas passer les jours à pleurer dans les églises, car personne n'aura pitié d'eux. Dites-leur que dans ce monde, les forts dominent toujours les faibles. C'est une évidence que personne ne peut changer. Bref, dites-leur que Dieu a fait son travail, il a créé l'univers, il nous a créés, et nous a dotés d'une intelligence. Nous possédons des solutions à nos problèmes, mais les Occidentaux, à travers la religion, nous ont empêchés d'utiliser notre intelligence, nous ont fait croire que Dieu possède des solutions à nos problèmes. Voilà pourquoi nous ne sommes pas heureux. Ils construisent beaucoup d'écoles chez eux, mais ils nous ont... Tolongwa na makambu ya prière oyo ekoiko si sa guerre teto kene ma moko na Europe, précisément na Italie ya ya na couloir moko bali ko bengango couloir madiakoko ya ya kuna na ebiten de la zali autoroute ni kota la mozam la kati kuna ba africaine bazo se ka kuna ko sala ki Chelsea ko sakati ya 5 euros pia pamba tang zu petit na 3 euros ils ont pesa pas si bali ko sala bo soto kuna ko sakanate pe si pas ya ko sakanate ba sali pe moi ki kuku ka kana za na afrique ya ya ko tikuna moi 3 euros moi 4 moi 5 euros 4 euros parce que zango okozwa pas si alors ba africaine. On n'exclut personne, il y a Congolaise, il y a Kinshasa, il y a Brazzaville, il y a Angolaise, il y a Togolaise, il y a Ghanaienne, il y a Monsieur Outa France, Belgique, parce que vous avez Italie, si vous avez la couloir pour la Kosala, il y a Yopena, et pas la Binopa, Bande Kwebele. Monsieur Outa, il y a Teka Lupang, il y a Pona Batina, il y a la Poto, il y a Kata Tramoltina, il y a Kata Naba Lupang, il y a Poto, ok Poto, au commun à Italie, est-ce que Moussa la zate na poto kuna? Oui, c'est vrai. Monsieur Bagolo, ma papa fisto ko kondane ba ngote peta bora gingunda et simbite. Est-ce que so gingunda et simbite? Il faut que yena ki Chelsea, tala kun tseki, tala kun mamba. Image à l'appui. Ah, est-ce que vidéo eza ya solo, to zaya lokuta. D'ailleurs, koutou, to kon aksabine ango prochainement, kaka baramba Chelsea, oh, cette fois na Belgique, yaya, moutoumwa gana ki Chelsea, kuna, bakangami kuna ki Chelsea, akoufi. Et pas à Chelsea. On va te consommer dans nos prochaines éditions. Mais le lot, on va te consommer dans l'Italie, dans Chelsea. Pas si, hein? Bonjour, la famille. Je suis en Italie. Je suis en Italie. Je suis en Maman, je suis en Italie. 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 Ba noko bazo lega tala ba tonga même na ba chambre tala ba chambre a mibali mindele ba yara awa somo ya kusaka na te mama na ngatala pwa pwa bazo betana awa bandeko mboka oyo Italie
comme kakoti nande konayo aya awate bandeko parce que ça mboka moko souffrance ça makasi basi bazo teka nzoto na ba 5 euros ba 3 euros awa sur na 50 euros mama nangai butu mobimba ti lobi moi ça rotinga mayo ti soki ti basi na Belgique na France na Hollande na Suisse fier botala a to ki ntana yo atele miona fier belé bandeko nanga tala ba matela batanda awa ko beta nana ko beta na Nasa mama nangai kobeta nana kobeta na suka bande ko nangai na saka biloko oyo pona ko taneti oyo afandi wana tala kuna mbule zonoka kutu bande ko nangai mbule bandi nana kata voiture nana sabino ka pona bomona basi botika fier na France na Allemagne na Suisse tala bandi. Bonjour la famille, jeune des Ghanais, jeune maître, fils de l'homme, toujours propre comme d'hab. Malgré les autres, l'arbitre c'est pour me salir, mais pour moi c'est pas un problème. Je me suis déjà habitué d'être sali. Ça sert à rien de faire un combat que tu ne gagneras jamais. Ça ne sert à rien de faire un combat que tu ne gagneras jamais. Vous avez des fortunes pour faire la guerre, mais vous manquez d'argent pour nourrir vos peuples. Bande onanga ba congolais, botala ndenge ni mboka oyo Italie, ezokende. Mboka oyo ozali na 50 euros ndeko nangai okozwa mwasi butu mobimba. Deux jours. Aux yeux moi, c'est parce que basi baza a bande ko 3 euros aux yeux moi si. Nyonso zaline parce que zamboka moko ils ont la freedom de balo en anglais. Donc mutozo ko sentiment aza à l'aise. Et puis batu bazo souffrir ya ko sakana te bande ko nangai. Souffrance vraiment ça na Italie. Ils ali mboka moko oyo ke social langue za trop faible. Ba italien so yobwa ngunda awa yeba ke ko souffrir. Ngana ko conseiller te na congolais aya ko fanda na italien bo ngunda jamais. Bande konangai na benda binoka mato ipona pesa bino ideologie botane ni basi bazo teka nzoto na 3 euros sigo ozana 100 euros 200 euros 3 mama nangai okoyoka biyoka yoka bande konangai na wasa babiloko oka pona kuluka ko talisa bino ni poto ozo kende bande konangai tozala toujours bomoko basi na France basi na Belgique basi partout na Allemagne boye bakotosa mibali botala baninga na bino basi awa 3 euros 3 euros attendi par la moto qui toque. Mais yo au on a fier et belé l'Olendo. Maman, belé. Bande on a gagné. Dans cette vidéo, on a coupé bissa, puis on a interpellé. Bande à basse belé. Là, les affaires tardé. La pièce à moto dans la centième dinde. La femme de l'homme. La main de Lucie, Mardoché, Aurélie, Oliviera. Et yo vef. Merci beaucoup. On a type Bokana de Bruxelles. Karine Mayele, depuis le Canada, Toronto. Karine Nazoya déjà. Après Italie, na oya na France, après France, Bruxelles, na e Canada. Tout le monde en a soit ensemble. Fon na tambo ati ba Montréal, on a ba Toronto, ba Québec. Toujours ensemble bande konanga linga bino mingi. Ça parle plus trop. Shindikana, engambe maboko bank. Contrôlé Bayern wana. Bayern de Munich ezana maboko na yo. Ça parle plus trop. Les jeunes maîtres, fils de l'homme. Ba vidéo oyo etamboli partout et pa ywapi pasteur Kabundi Walesa azali ko défier mort nyoso tout oyo ebandaki na concert ya des spéculations de rumeurs batou baloba ki ebele entre parenthèses ce qui photo moko boye le pasteur Mike Karambay serait aux côtés des mort ndia yaki pour stade tonda solo ba mort ba Wilson on ne sait pas est-ce que Wallace Arobi, mort pouvoir ni dans un angle pour naïe aya atom sa stade. Non, donc vous ne croyez pas en Zambé. Yé a tout défié. Boye la yé mort. A sengi na gouvernement, bape sa yé mort. Kaka nenge ya idi a sengi akaba yé la ilk a beta. Sigo yé pe Wallace a sengi boye la yé pe nabe mort. 5 minutes ya pamba. Otala ma mpoya ko sala mort ako bongo la motema. Ako yé ba ke Nzambé a zalaka. Oye komi komedi. Mort asila to azalito kabundi walesa na nzambe na ye azali sur na nzambe na ye nani akolonga aningi za combat cage to kutaba na combat cage kabundi walesa na mort yaya oyo nzambe oyo entre parenthèses mutu akadi mpemba nani akolonga tala kunseki tala kumamba landa kabundi walesa ndenga zo reclamer la mort suivez. Comment on y est photo? Non, nous avons vu la photo. Oh, bah, moi, on y est un moto. On l'a vu avec une certaine personne. Papa dit qu'on perd sa gloire. Et on commence à attribuer la gloire. La mort. Au mort. Oh, bah, ça qui est la mort. Oh, il était avec mort.
mort nda sali batonda. C'est le mort, c'est mort mort qui a fait que les gens. Est-ce que mort mort azana nzambe? Est-ce que mort mort a Dieu? Qu'est-ce nini mort mort azana ngo? Quel est ce fait que mort mort a? Mort mort azana nini na kati moko banganga nyoso. Mort mort. Nous attribuons au mort mort. Nous appelons ce message. Je lance un message. Kinshasa boyoka. Kinshasa écoutez-moi. Kinshasa boyoka. Kinshasa écoutez-moi. Kabundu alesa telemi. C'est Kabundu alesa. Ministre de défense. Le ministre de la défense. Le gouvernement de Jésus Christ. Le gouvernement de Jésus Christ. Nasolo baboye. Vous apprendrez que dans ce pays, il y a des hommes de Dieu. Je demande au gouvernement. Là où tu es, je te dis ceci. Nzamba sali sangai. Que Dieu m'assiste. Endurcir mon thème na yo. Que Dieu endurcisse ton cœur. Que tu puisses t'élever. Tokuta na tana stade. Qu'on se rencontre au stade. Papa sabi sur 5 minutes. On s'accorde 5 minutes. Toko mona wa koko ma règle. On doit voir celui qui deviendra. Toko no bata au nom de Jésus. On doit voir au nom de Jésus. Toko mona wa koko ma règle. On verra celui qui deviendra. Ah, Zambi one. Oh mon Dieu. Lorsque F. Bazaïba du MLC Ouganda et Alexis Gizaro du RCD Rwanda, tous résidus de l'Alliance des forces démocratiques pour la libération entre guillemets du Congo créée par Museveni et Kagame, se retrouvent à côté de Constant Mutamba, victime de la guerre de 5 jours qui a voulu que des milliers de Congolais meurent en 2000 à Kisangani. De qui se moque-t-on? Et lorsqu'ils viennent brandir Jeune Coste que nous avons donné de notre intelligence, de notre énergie pour que ces noms-là soient connus, ces messages-là soient passés, on doit se poser la question de savoir qui leur ont donné cette autorité-là d'utiliser Jeune Coste alors que ce gouvernement-là en soi ne reconnaît pas qu'il y a un génocide au Congo aujourd'hui. Il faudra qu'on parle en quelle langue pour que le message puisse passer. Il faudra qu'on parle en quelle langue pour que le message arrive à son destinataire. Et quand est-ce que vous, les Congolais, allez devenir conséquents, sérieux et arrêter de baisser votre foc au premier offrant qui arrive? Même les gens que vous pensez être sérieux, que vous pensez être intègres, dignes, mais lorsqu'on leur jette des miettes, des pièces, ce sont eux les premiers à baisser leur froc pour se faire quenneler profondément. Et tout cela en se moquant des âmes de toutes ces personnes qui sont en train de mourir dans ces génocides bantous actuels. Tout cela en se moquant des âmes de ceux qui ont été victimes du génocide du caoutchouc de Léopold II. Entre 1885 et 1908, en se moquant de toutes les victimes de la déportation depuis le 15e siècle jusqu'au 19e siècle. Je vous ai dit, plus de 200 millions de morts. Et vous attendez que votre pays connaisse la paix, alors que vous êtes incapable de rendre la justice à ceux qui sont morts pour ces territoires-là. Alors que vous êtes les premiers à venir citer Mboka Congo, la terre que nos ancêtres nous ont léguée. Alors que vous êtes les premiers à aller forniquer avec ceux qui ont tué vos ancêtres, ceux qui tuent encore vos frères. Et vous êtes les premiers qui viendraient ici faire des leçons de morale par rapport à ceux qui prennent la parole haute afin que la justice puisse avoir lieu. Même les Holocaustes ont été achetés par l'Empire Himatutsi. Parce que les Congolais ne se respectent pas. Les Congolais
peu importe la stature de la personne, détient toujours un prix et il suffit de lui donner plus que les prix qu'il vaut pour qu'il vende. Femme, enfant, père, famille, clan, tribu, ethnie et peuple. C'est ce que vous êtes en train de vivre avec Tshisekedi Tshilombo, qui vous a menti durant toute une trentaine d'années pour en combattant pour la démocratie, mais lorsqu'il arrive au pouvoir, il vous fait montrer pire que Hippolyte Kanamba alias Kabila, à tel point que certaines personnes implorent à ce que Kabila revienne aujourd'hui. Quelle honte! Quel peuple, aurait dit mon frère Boketsou Premier. Maintenant, si vous comprenez ce que je suis en train de dire, chers compatriotes, camarades congolais, vous allez rejoindre la résistance. Le 24 août, ici à Paris, il y a un conclave de la résistance Congo. Tous ceux qui pensent comme nous, qui pensent que le Congo est occupé, qui pensent que le génocide bantou actuel doit être reconnu, qui pensent que la justice doit être faite pour les multiples victimes du génocide bantou actuel, pour les multiples victimes du génocide de Léopold II, pour les multiples victimes de la déportation, de l'esclavage et des génocides qui ont eu lieu entre le 15e et le 18e siècle en RDC. Ceux qui pensent que nous devons prendre nos responsabilités et devenir les leaders que nous voulons pour le Congo, vous n'aurez qu'à contacter moi personnellement et d'autres camarades résistants patriotes Congo avec lesquels nous travaillons pour avoir votre invitation, parce que les conclaves, c'est un rassemblement des initiés. N'importe qui ne peut pas venir à un conclave. Voilà pourquoi on utilise le terme conclave, cum clave, avec clé, c'est-à-dire la salle est fermée. Et le mot conclave a été mis en orbite parce qu'il fallait choisir les papes. Et pour choisir les papes, on invitait tous les cardinaux du monde. Ils se retrouvaient en Vatican et ils s'enfermaient dans la salle à clé jusqu'à ce qu'ils vont trouver un pape et de là, ils vont sortir. Vous ne pouvez pas appeler les gens à un conclave et ouvrir la porte à tout le monde. Voilà pourquoi nous avons dit conclave de la résistance. C'est 24 août 2024, à partir de 12h à Paris. Nous allons nous retrouver à Paris. Vous voulez y participer? Appelez, envoyez un message. On va checker, vous aurez une invitation. Et grâce à cela, vous pourrez ramener votre idée pour que nous puissions conquérir les pouvoirs. Les paradigmes du combat et autres aujourd'hui. Nous ne sommes plus derrière des politiciens. Nous ne sommes plus là pour encourager des individus à faire le travail que nous devons faire. Voilà pourquoi nous avons dit, nous sommes les leaders que nous voulons pour le Congo. Et c'est à nous maintenant de faire le travail. Nous allons prendre ces pouvoirs-là et nous allons libérer les Congolais de gré ou de force. Nous allons faire de manière à ce que la justice soit faite par rapport à toutes les victimes que ces pays-là, ces territoires-là connaissent depuis le 15e siècle aujourd'hui. Nous allons faire de telle manière que le génocide bantou actuel soit reconnu et tous les acteurs, auteurs de ces atrocités soient mis à la disposition de la justice. C'était les camarades Zorobilel Ingeta, en direct de la République à démocratiser du Congo, les cloisons de Berlin, et actuellement quelque part dans le monde. Que la paix soit avec vous. Ingeta! Ya to kobeta sika boli solo to kotik la yo ka témoignage mama yemoko a expliqué. Oui, c'est vrai, bazolo bayaya. Les morts ne sont pas morts. Petit à petit, il y a bakambwe bele to maneko quand on dirait ça fiction, des sous-fiction, des commis réels. Tu es baka makambo kala eh papa moka kufa kikuna abime sika moko boy ya yo kufa ki ba moni boy to bana lo kwa katolo sa ba fiction to muto akufi aye ko pe sa message ke nga na kufi nyoso to bana ko plaka ko o kindo kindo kite les snap petit à petit on comprend que les morts ne sont pas morts ya solo. Alors ba pasteur o balobaka ya pas de lien entre les vivants et les morts. Est-ce que ba yebi biblia ya solo to ba sala ka ba aventure? Est-ce que vous avez ma bête une part Bible tant que vous avez un livre, vous avez un Bible conso, vous avez un livre, vous avez une contradiction. Vous avez un livre, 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 vous avez un la Bible n'est pas un livre saint. La Bible n'est pas un livre saint. Ce ne sont pas des saintes écritures.
La Bible est comme tout autre livre. Ndenge ba msusu ba lobaka yo zo ngoka kana ndenge na yo. Toko boya to toko ndiba parce que na kati kuna moi ba contradiction pe za moi muke bebele bele na ibite. Ba msusu ba komu sango munduki. Oh oh munduki na ngai. Oh munduki na ngai. Oh munduki na ngai. Munduki na ibike komu munduki. Ah tala ku seki, tala ku mamba. Siko ba oyo bazo bimaka bazo kozonga na tongo tutalesa gibino comment est-ce que mama oyo mwana na ya kufaki na ngola. Na mbanza mbanza Kongo na mbanza Kongo na isu wapi? Excusez-moi tata ngo na mbanza Kongo na Nzeto na village Nzeto na Ngola mwana nakufa tata ezala shina biso tata na misha Tongo mwana ngo mwana na zongi ayesi mama musala tata tinga na mukrisite na ifra kontia zotia prochainement to keto tata mwana ngo yemo yeyo allo baboyo kayito tinda correspondre na mbanza Kongo bakende oyoba sikoyo o susu mama oyo ayoki disolo oyo papa moko mona ingai papa ngai na kikwiti papa wana alinga ki mama o makasi kutu ayeke sa yako mwana na ye ya mwasi ako makamaradi na ye po mwana na ye na comportement malamu ce qui était fait tangu bakoli mama oyo akomi na Kinshasa abali mbali na ye papa ngai ayeki pe so na Kinshasa alayi maladi me ye ayebaki te papa ngai ye akufi na kokufa bakundi na kokunda me ye ayoka peke papa ngai akufa mais amona kor te basi bakunda kutuma nzaka basi ekina mboka songa kikwiti me bakunda kor awa mama oyo akiko mona papa ngai na kimbangiste papa ngai na kimbangiste mama ope kimbangiste amoni ye na kiko ba mingi te yomo ko yoka istolo papa ba te bele ba kufa ba li ko songa na bete na solo na basi na bete na bino ngoja to ifuna bete na bino un jour oyo ngaku da yebi batu ba faka na ba kamarade na masina petro Congo basa ba voisin basa la na ville ba ngone sotu moko ya mobali moko ya mwasi me basa ba kamarade ba kenda ka chaque jour ville na train 6h pour mon salaire bandaka 8h mais jour wana ba yoka sango train moko bo e derrière ka train tout na ka bi ba kala l'époque so bana meki ba train tout na ka boye ba train masina moko uti gare centrale moko wa stay tout na boye pour so ka izala ka moko oya mobali aina tongo azwa oya mwasi bakende musala oya mwasi nzamba salaika na yi aibisi ete na uzwa na rentre a 8h yo ke la tongo na okoma musala mo reta ya pas de problème oya mobali tango akenda ki azui pe train est commis quelque part kuna odora sango train salaika accident na masina wana akata na pedada deux parties akata na deux parties tango akata ni deux parties ni wana. Oyo pe ya mwasi tanga zui ayoka na train te ya yoke de sko na bus sangwe panzala ki mayoka ki yangote akoma na porte ya Musala na gare centrale wana kiti na porte ya Musala tanga komi boye akomi na porte ya Musala tanga komi na porte ya Musala akutani na kamarade na mbali wana si ah boni oza bien oza ki tre bien kitoko oh, ça va pome ya te tokota bakoti ne ensemble akeyi nzoka ya zagiri ya okufa esiku na emonaki tangu Musala esili ba 15h wana sikoyo oyo ya mwasi ayesi bo sava tozonga tokozonga na train entre temps sango se pandelaki deja train sala accident bato musu bakufi boyabi oyo ezali ndenge wana sava ye pa ayokaki na yango nini wana bien te akokaki sango lama akoza na idée te ke muninga na sana kati asi wana nda isolo oyosali solo lelo te na pona exemple bongo nakena bato bali kozonga tangu sese de koki bakende kozwa train oya mwasi ake luka ya mobali bakozwa train ya mbala FCT ngana okende na train te na ba course mpona ososa na ville awa yokende d'ailleurs epa na biso matanga ezali kende mbangu mpo na biso kuna matanga ezali mpo na bino te ngana na tongo na tike matanga ta abite tango yo longwaki matanga te osa matongo matanga sambai na tongo pala so mutu mwa kufi wana na tongo kende kuna aboyo koyesa yake zali ngai pa kumuna mystique ndeko mwa so tanga zonga bato ba voisin yo bila tanga kande za sistema kala ozo ya bonza te ozo kuta mandalala azo mona ka mandalala na bakwe akoma pembeni ba ngobo epo zaki ba oya mibali ndaku na ngobo oya so leke mbali ya ba voisin akoma ka bafungoli porte bato ko lela nini ya saka de zakat bato sa mandala bato mandala bato jusqu'au photo ya kamarade na ye bati wana oh ya koma la mais qu'est-ce qui ne va pas nini boy oh peut-être bazaki ki ba kamarade bazaki ki copain copine ba kamarade ka bato sa escamo ko collègue ba
bike ba kedera bagumba le ba tu e bele na quartier kutu ba e ba yike yepe ya mwasi ya kufipo ba kedera na itre moko oh toba ngone sa zozonga ba pasia ko yamba e ba zokule nini o camarade no kufi camarade nango ba kufi ye wa oh ba kufite to sa ki na ina tongo to koti musala na poko atoto bimina musala ba 16 rwana a e bi singa sa makamba ko sala na kende ya kula na sima me matanga ezapala ba bia matanga na ese ki yopore yem da kufi ko pero message ki akufi c'est pour vous dire que batu o ba kufa aso kufate ba zo zonga passe hein ya ya la nana no di solo ya mama oyo pe e ko fungulo pe esprit hein e ko fungulo pe esprit landa di solo oyo landa ngo malembe malembe tina suka suive yem mta obeta ngo landa ya papa ngai ngai donc na solo ka kuyebisa yodi kambo moko bo ekomeranga pona kutarisa ke ba mo bakufite bakufa kapete basana bomoi bashanja kande njoto na biso oyo baso njoto ya mulimu mebazali soki kaka nkolo alongoli biso mwa nini ya muke lege ya muke sana likolo ya miso na biso tokomona bango papa na ngai ngai nazali kimbangiste na bota mi na kimbangiste na koli na bali pe na pasteur kimbangiste théologien odimbisangana sakana mwa likukuma muke sikoyo tangu tukomaki na bandondo po papa na nga batinda tinda ebisike bele yo oyebika musala na biso ndenge esaraka donc tutamburaka tro bakutindo bambushimai kana nga bandundu lubumbashi boyeboye donc tutamburaki kamwa mingi po na musala oya tatanzambe alo papa na biso na seri wana batinda ki na bandundu sikoyo papa avant donc tuvandaki siko na ville oyo ya Kikwit na ville wana esaraki na papa moko kombo ne papa ngai ngai abota bana na edis mwasi kaka moko nya mwasi moko wana papa wana aya mkono mususu epa papa na biso asenga pongai ngai na alinga kingai nasala kamaradi ya mwana na ye sikoyo ayiko senge pa ya papa po asalaki kosepela na bisaleli nanga na bimakate na swana kate na kenda ke pa ya mutu te na saka na ndako na biso ekole ndako ndako nzambe korale isili asepela kinangalo alinga kinga na mwana na ye toko maba kamaradi ayiko ebisa papa papa na biso abenginga alobi papa ngai ngai ya ye awa alingi okoma kamaradi na mwana na ye mama gode tabi papa problem esati na ndimaki na ngape toko maki na biso ba kamaradi tozaki kaka kuna na bandundu Kikwit toyeko ya me wana desha ngai ngai na misaila ki desha na chasse na ngai depuis kasai kuna na zaki desha na mutoyo alingaki ngai na zaki na una Asia 12 ans alors a supporter kiti tangu na koma kina ba ajwa na oyo na zaki na bango donc na tangu wana na zaki na Asia ba 16 ans 15 ans je suis sûr donc tangu to Yesu koyo na lutendele to yake sikoyo oyo so benga colonie de vacances na ebite soki ezaka isusu tilelo alors na colonie de vacances wana to yake ba jeune donc mutuka plein to yake a peu près 150 de jeunes to vanda ki wapi na lutendele to sala ki kuna je suis sûr que to sala ki lokola ba un mois mobimba biso kuna na lutendele kuna bon chance na ngape azala ki na kuna azotanga na théologie alors lokola makambo si salama ki deja na niveau ya ba famille et tout ça na songa ki lisusu na na bandundu te na tikala ki na ngawana to sala ki mariage na biso tu consort ba famille nde ba ba yaki
Alors, moninga pe de kola pe to mesana kimingi omoniye omoninga yo omoninga omoniye akoka ke susute afanda kuna yepe ayakina kishasa. Ayaki kuna to sakina kukuta na chaque jour to so lala mbeto moko mobali nanga kote ngai na katikati ye kote boy. Donc tellement tulingana kimakasi. Alors Yesu koyo avanda ki epa ya mwana papa kulutu na ye donc epa yaya na ye. Ya mobali sikoyo papa ngai ngai azalaki maladi na niveau oyo ya bandundu batinda ki sikoyo aya na niveau ya kin pona ko se soigner elle wana na 1989 ngai na zemi ya munene ya mwana na ngai ya mibale oyo baso benga kuna Nathalie Muluba oyo azoyemba wana to azali mwana nanga ya mibale na saki na zemi na ye sikoyo tangu papa wana yaki azobela balingaki te na koyebisa ngai po ndenge zemi ekomaki munene ba mwana ki ondire suki na kosala ndenge nini na yebite donc ba bombela kingai papa kufaki bakunda ye deja ngai na yebakite alo makamunyoso esilaki etikali sikoyo suki ya papa na ba manjaka ya papa ekende sikoyo na bandundu oyebi kuna ezali ndenge wana tango kamaradi nanga aye kutinde sikoyo batu baya sikoyo epananga pona kosenga mwa aid. Pourquoi parce que moi possibilité nyonso basala zala kinango esila ki na makambo ya papa baso soigner ye baso medico hôpital et tout consort mais esimbite après pona kukunda lisusu kosomba badra ba nani eserke et tout ça donc basaki lisusu na moyen te atindi siko batubaya pona kosenga mwa aid ipanangai nde na minute wana nde sikoyo na yaki koyeba ke papa ngai ngai atika kibiso nasepela kite nga na bime papa ye awa azobela maladi akufina kukufa bubino boza na koyebisa ngate wote toyebisa ki wote pona boyo potala etan tusa tusa probleme zala kite nazwi kamwa mbongo nazaki nango natindela ki kamaradi nanga alobaki ke soki amemi suki wana tusa soki aye akoya comme ça ako expliquer ngai ndenge ba makamunyoso wana ile kaki ayepe azongi tosololi expliquer nga papa zaki maladi boye me na boya kipona kutungisa yo yona zeme komi deja munene boye na ya kwebisoke papa ye maladi opanda lisusu kolamba kaoya kaozonga katusa na mona ki bien te yango wana to bombela kio okay to pena boti mwana akukisi sikoba wi mwa tozaraki na ndako ensemble na centre da K kimbangiste papa wana azaraki papa diacre kimbangiste na bandundu alo toke na ndako ensemble ngana papa na nani papa bana na ngai tokendeki na ndako ensemble ya centre mkulu wana tofanti tosambeliti ekomi sikoyo bayambaka batu bapaya alo r wana batu tobushabusha kamwa tro alo ye papa na papa azaki na posa ya kukutana na mutu moko kote ya bashinuda alo tozo baluka boye tozo ya na shinuda koya na biso wana papa bana mutu azalaki libosonga sima na ye sikoyo nazana musika namoni papa papa ngai ngai avant de kolwa tabouret na bible asimbi yango azotala nga ngana sana musika ngape namoni ye siko na milobe na obi oyo papa ngai ngai papa ngai ngai oyo akufa ndenge nini kasi namoni ye avant yao aza kutuma maladi te
Asa kutuna chotu na yeye bien. Me siangosi koyo, epesa makike, akufa kindenge nini. Alo, ngayi na so kenti. Toso tambola. Papa ba na pe, azo me manganga na nzela wo papa wana vandaki. Donc, wana sikweza laki, mobali nanga. Azo me manga siko kote papa wana avandaki. Yesuko aleki papa nga inga inga na tikali. Papa mbote, alopi mbote. Papa ndenge nini vrema. Baju mingi boye. Na mwani yote alopi yangu wana mama nga ipe ndenge nani. Na mwani yoboye. Nasepeli makasi. Boni bana na bise papa bana bazali bien alu bien na sepe lokola binonyo so boza malamu na bise papa ukomi kitoko boye ukomi munene ukomi lokola jeune donc ce qui moi muke ase bisanga bi mama na bela kali susute maladi esila njoto ekoma nango bien donc yango ana osomo nanga ye njoto kitoko boido maladi esila na bela kananga lisusute ngana zolo bana ye papa bana azokende ye ide na ye kengana sana sima na ye pourtant ngana si na tikala kawa na zo sura na papa wana siko ya tuninga soki question donc ayoki nani yanunangati aba lukaboya munengana tikali kuti mwa musika oh abengi nga siko demsi ne poye kombo na ye ezaraki dems siko yo azo benga nga siko yo efemine ya kombo na ye demsi Temsin. Yo, utikadi kuna pona nini? Siko ya esprit na ngelo baki mbala mwako kisoki na longoli miso ya papa oyo. Na baloli kote oyo papa bana azo benga ngayi na kumbwana papo lisusute. Siko yo naza koyanulaye na sota na papa ngayi ngayi. Meye kune siko azo yoka ngate. Falake siko kaka na baluka. Na baluki na so bere na upi eza papa ngayi ngayi papa mama gode yoka ye. Nini na bi papa ngayi ngayi alobi wapi ye na papa naya ko balusa mizu tabure ya pamba siko ye tangu abaluka kiwa na so mwana ngana zo loba ngayi na ako loba na ba geste na ma boko na ngayi me na so solo la ye asomo na ke na solo banga moko putanga na solo bana papa ngayi ngayi afanda kina tabure wana me ye kuna asomo na ke ngana so kumilo bela alo ye pe aye kolongwa kuna zongi tesika esika wana na ye bisina pe papa ngayi ngayi afanda kina tabure uyu papa ngayi ngayi afanda kia wana solo li na ye akomi kitoko akomi lokola jeune asoye bisangake akomi na ye bien abena kadi susute sikoyo ali mwendenge nini ngawa na sikoyo kobanga ebandiko kusanga na papa oyo alinga kinga mingi ngapi na linga ke mingi lokola papa sikoyo aye ko bimelanga na moyi makasi boye pona nini bo donc na yeba kile wana ye tole kambonini boye alors tango nasa kusenkete papa bana asubi sangado bino omoni epe na plasi ya mabete omoni ye nanda kwa nsambi soke sala kake omona kie na molili na plasi moko boyeto obanga ki tango yo omona kie wana sa likambo mususu meo ye otele mi bosololi yo na ye seke azaki kaka na posa yo omona ye to simbi nsera papa banda sikoyo koluka kamaradi nanga mwana ne ya mwasi po dimash wana esereke ya paroisse nyonso tuna centre dake luka mwana ne ya mwasi ye pasu luka ngai na kokoma wa mama nani gode azo luka yonga bingapi na koluka ye donc papa tinda kwa nsambi sila kinga ngai na kamaradi nanga wana tokutana te do acha kibiso musukusuku mwako boy kaka na kokoma wan azala kyao yepe akokoma olina azala kyao kaka bongo
si nda konsambe siraki me na yebisaki na batu ke soki do boye bisaina zana posa na ye lendi lobby e pa na ngai aya na na posa ne mak lobby funa mona ye donc azwaki message wana aye ko ya siko lendi nga wana na songi na ndaku na dimash wana na yebisi papa bana nga bitala na somo nunjire kulala tukulala na nani butu awa ngalo bina tongo na wala mukata bite ukulala bie ukulamuka eloko moko ikusali mate papa wana uyebike papa wana aningaki yo mingi na bo muntu na ye alors bolingo wana azana ngoti lelo yangwana ayaki ipana yo ukulala bie papa na lala lukola bebe pena la muka na tongo lukola bebe na mwana tando to mwakote donk na la mwkipe njoto kitoko njoto makase kimia ti na ba onzer boy kamati na nga ye papa ye bisangai amie timi na yo bokoli na ye papa na ye asa papa na yo yo badaka na kobete na ye li solo keo na mwana ke papa lobi na sante dake ondire osa kucholo la ye to so nini donk na koka kiko ye bisayete ya ya lobili na yope lobi na koma wa osonukilanga osa kikutuna kunukilanga nini na bisi na bite po tokuta na kala na yoka kiposa na yoyo yangua na do na za kumituna ndengine na kubanda kwa yebisa muninga kina mwana kipapa na ya kufa bakunda ngana ya kwebisa yaki na mwana kipapa lupi na sante dake tusurula kina kwa kakite tulambi tuletu sa apreme mulimu mwako ezo yebisa ngana loba na ye kaka na loba kina ye ngana lobi mama nani gode lobi na centre na sa do tout d'abord na yebiseke na bina sana likambo mako boye na lingi ko yebisa yo me na so ko kangote likambo wangu sa kama kilo na bisanga bilina nga na yo secret ezarakate likambo ata ezali ya mabe ou bien ya malamu tukulukela ngo kaka solution yebisanga ezani na bandisi koyo na ko expliquer kaka ndenge na expliquer yo wana makambonyos na expliquer et tout abisa na vite kubanga te papa ba mwana ye deja na ndoko ensemble ya matiti er wana oyo batu batia kaba makabo papa zui makabo na ye ache mutoyo a mwana kie azali mwana ya kikwiti kuna ayebi papa 100% amoni papa ngayi ache nani mbongo ya makabo na sangi alobi alukanga yi na dimanche wana mwana ngayi abisinga papa na vanda kawa sikoyo deuxième mutulusisu amona ki papa pe kaka na matete donc mutu wana azoki ndi kote ya ba toilette papa azo uta kote ya ba toilette bakuta nina ye alobi me oh papa ngayi te papa tali ya kaka me aleki donc yoza mutu ya misatu ya komana papa et puis yoza mutu sololi na ye batu oyo onyoso oyo donc ba zwa na ni chance ya kusolola na papa te donc yo muto osololi penza alobi yo pe olobi ye pe alobi oyebi ke papa alingaki yo mingi tangu azaraki na nani bon. Tangu azaraki na bomoi vifa papa alingaki yo mingi sikoyo akufa ki omona ki yete ye pe omona ki yote do azaki na posa yo omona ye e puis soke sala kake osaki kaka yo moko alingaki kusurura na yo mwa makambo ebele melekola osalaki na semeki na ngai do yende mutu achie yo kamwa kakambele osuraki na papa et puis ayebisinga alobi tangu de nani personne oyo ba yebisaki eke oyo alobi na mwanaki papa dimanche mosusu ayeke amwanaki ye alobi etungisaki ye papa baza na komona mwana ye mpo aza na esika te esika akei ou bien aza na koyengayenga yango baza na komonaka ye to ndenge nini na er wana papa nani mfumu alongo papa nani jangend azaraki nani
Alors puis attendez que pas papa, et puis ça avec papa. Papa a koufa, mais pas tout ça, comment na monaye na ndako ensemble. Boye asana esika ya kopema tete ndenge nini. Alors papa fuma long aibseka ya lobino oyebi batwana baza musika na bisote bazaka na biso awa na ndako ensemble nyonso tozo sambela wo tosambela kana bango mais soki nzambe soki tata nzambe alongoli yoka kamwa lege mukeza na miso na biso oko vivre bango oko mwana bango baza musika te ezate ke papa azana place ya piente au contraire baso mwana eka kana ndako ensemble baso mwana ni sika ya mabete ke wo aso bangisa tout ça baso mwana yena moyi pwe baso mwana kaka na ndako nzambi na bible na ye c'est-à-dire sane sika ya malamu ezate kaza na place ya mabe alobi banda wana nde ye pe motema na ye nani ekitaki ma bime pourquoi yo o nani yebisa kingata alobi boy saki lokola mwa na so posa na tango tokukuta na masolo na bosa ne tango tokukuta na masolo na bosa ni donc yo ndo su chance ya kusolona na ye parce que alinga kio mingi soki osaraka yo mwa kombe na tuka busolona ki mingi mais papa ayaki kaka saki na posa yo omo na ye. Alors, nde les Cambois na sagi na posa ya kuyebisa yo concernant bandeko na biso ba oyo baza ba bandeko na biso oyo ba kenda deja ava biso donc voilà to continuer ka kolobaka les batu o bakufa to y a pas de lien entre les morts et les vivants o sikoni. Exemple à Boye, Ezali Bongo, les gens. Yo mou dota la biso ya ya, soko zane le sola ko pesa benga biso, o pesa li solo na yo, soko zibiso te, ko bitung samate, tika audio, toko anda audio na yo, toko beta li solo, kaka ndengo nito bete yango, soko do to tia kombo, to tanga kombo, toko tanga kombo, so yipo boy, to tanga kombo te, toko tanga kombo te, biso toko evoluye, ndengo wana. Ale, to suki awa, portez-vous bien, santé de fer à tous, hein. Chap chap! Et tchara! Boya hydroquinone, soki zotambola ba chéri, bazoko ya mayanga. Na retrouvé douce tendresse affection pana yo. Na salelo nini pondi makena kupenda kasana. Chita kwa chapelende, wenjo.